Epi boye bolamu na basango lokuta ya lingala ya RTGA mokili mobimba ya mokolo ya lelo ya inei ya sanza ya yambo ya mobo eye tokoti ya 2016 esengo mingi penza po anga koza liboso ya bino ya tina ya komanyolela bino basango ya mokoma lelo oyo mingi mingi ekovanda penza ya tina ya kokundolela bino basango eye sila kikoleka na mobo mosili koleka tope na 2015 na ino utofungula na basango ya mokoma lelo wapi ekolo Kongo Demokratiki mobimba esili bongo kokundola mokolo eyebabengi bongo ya bosupi makila na tina ya lipanda okati wa ekolo bongo milko ya LTE ezalaki epai ya bayimboka po akoyeba ete soki bilenge basimba penza pe bayebi tina nini ya mokolo eye to pe date ya 4 janvier nga bajeune fo ba retenir bakanisa na bandeko basili bawa na mokolo wana donc bazala na nda batravailler te bakanisa pasi wana oyo makila etangaki na martyr baraisonne mpe bango mpo na le 4 janvier nazomona grâce ya nzambe na nazasiri ke eza année ya élevation na kimi ekota na kati ya mboka so na pusa na mbula oyo ezala mbula ya bitumba te makila ebwakama te so na pusa nzambe asala grâce na motu nyonso se retrouver qui nous a n'amboka na biso. Za martyr et obunda pona indépendance amboka o makile tanga pona amboka. Alors bato pe ba na pouvoir ba honorango et makile tanga de ko continuer ko tanga te o etanga ekoki. Tokundola sika basango eye talaki penza mambi matali politiki omobo 2015 na tina ye na tosili bongo koyebisa na bino ete papa wa Roma ye mikolele bongo na mikili ya Afrika esika kani atambolaki po ya kotala bayi Afrika bolanda ndenge esilaki koleka uta mokolo mwalobi moleki papa François wa Roma azwaki mobembo po ya mbala ya yambo okati ya Afrika mingi penza o ekolo Kenya wapi epai amamaki na bakambi bonso ya ekolo ena ntina boyei bwayei onte ya Afrika ezali mpona koteya bango na ntina ya kobatela kimia okati ya mboka tokoyebisa na bino lisusu ete po ya mokolo mwalelo misa manene esalemaki po ya kotondo nzambe botondi lolenge asili kobatela mpe kokokisa posa omotema bwaye epai susu bosengeli koyeba ete bana bonso ya Nairobi batondoki na esengo makasi komono ete moto oyo asili kokanisa bango kimia bomoko pe bilenge bakoka soko moke te kolanda nzela ebe ya batomboki ndenge na ndenge bosengeli kosimba lisusu ete nsima wa ekolo Kenya papa François akoyingilo bikolo mibale wa Afrika ndakisa visi ekolo Uganda pe ekolo Afrika ya ntei wapi epai bituma bizali kongala se kongala tika ete nkolo nzambe atambwisa mosaleli wa ye François lolenge alingi tata mokambi wa ekolo Joseph Kabila Kabonge ya utaki bongo kozala na kongre oboso ya balobeli ya bayimboka pe bayi politiki ondike ezala pe bapaya na ntina nini apesaki bongo maloba na ye epai ya bayimboka na oyo etali bongo ekolo wa ye Congo Demokratiki bolanda ndenge maloba wa ye esilaki kopesama oboso ya bantuma ya ndako ya masolo alobeli mambi ndike tata mokonzi wa ekolo Joseph Kabila Kabange azongelaki maimanso masami okati wa ekolo abandaki naino na kokabola mawa na boka banso baye bazindaki na mbula miye minokaki mikolo mileki okati wa engomba mokonzi Kinshasa pe okati wa ekolo Congo Demokratiki mobimba talatina bazwaki minito yoko ya kimia na sima akotaki mbala moko na mambi matali bokengi wa ekolo wapi bayima mpinga wa ekolo Congo Demokratiki bazali kosala makasi penza po ya kobwaka libanda batomboki banso Joseph Kabila Kabange azangaki soko moke te kolobela mambi matali nkita wa ekolo awa
tata mokonzi wa ekolo Joseph Kabila Kabange alakisaki esengo wa ye penza na bomati wa kita wapi mbula matari asili penza kosala mosala wa ye mingi na boso ya bapepo ibale po ya Congo Airways bozongisi wa engunduka onzela wa matadi Kinshasa po ya bokolongono bwa nzoto moto wa yambo wa ekolo Congo Demokratiki okati wa diskuru wa ye asepelaki mingi penza na ndenge mbula matari ekokisi mpenza alikanisi na ye na mambi matali botongi bobongisi bosombi bakisi pe biloko ya baminganga na diskuru wa ye Joseph Kabila Kabange asukaki wanate asepelaki lisusu na botongi ya koto yoko ya bitelo kati wa ekolo Congo Demokratiki bofuti ya balakisi na mbula matari pe bopesi lisungi ya biloko ya kotengela epai ya bana kelasi ndenge mbula matari ekani kosala pamba te yango nde ezali yoko ya mambi maye mazali kokotisa penza okokoso makasi ekolo Congo Demokratiki na mambi matali kelasi po ya mambi matali politiki tata mokonzi wa ekolo Joseph Kabila Kabange amanyolaki malamu penza oboso ya batundike eye bazalaki wana ete bolamu wa ekolo wa ye Congo Demokratiki ekowuta epai ya bapaya te ezala Etats-Unis to pe Union Européenne te kasi bolamu wa ekolo Congo Demokratiki ezali penza okati ya maboko ya bayimboka bango moko na ntina abengaki bato banso na kokota bongo na masolo ya bayimboka masolo ya bayimboka to pe dialogue ezali yoko ya mambi me ekomema bongo kimya okati wa ekolo Congo Demokratiki na tina ye na baepiskopo walingomba katoliki bavandaki kimya te babengaki bongo bayi politiki bakambi ya societe civile pe bongo mokambi ya seni po ya kosolola na tina ya koluka lolenge kani mambi maye makoki kosalema po ete masolo ye ya bayimboka eleka na kimya mpenza bolanda ndenge likindo ye ezalaki bongo koyamba bayimboka lokola bakengeni pata eloko nini bakoki kosala po te boboto ezala na mboka po te boboto ezala na mitema ya bana ya Congo balobi te basengeli koyoka kosolola na bayi politiki na pe baye ya société civile pamba te eklesia ezali lokola na katikati ya mboka ekoyoka baye bazali na opposition na pe baye bazali na ebonga ya bokonzi abengisi baepiskopo babandi uto lelo na ntongo bayoki bandeko ya société civile mwa ngambo yoko bayoki ba mokonzi ya sénat bayoki baye ya politiki eye mpe bakokoba koyoka na mokonzi ya assemblée na ngambo ya baye bazali na ebonga mpe bakokoba mpo na koluka nini koluka se yoko eloko yoko boboto bozala na mboka mpe masolo maye malingi kosalema na kati ya mboka masalema mpenza malamu mpo ya boboto mpe ya bolamu ya bana ya Congo mobimba balobi lokola bazali bakengeli mpata basengeli mpe kopesa oyo ya bango maboko mpo ya kosala mosala wana mpe toyokaki mpe ndenge mosantu papa abwakaki mbela mpo ya te likambo etali masolo na mboka sudan na mboka ya biso Congo mpe na mboka centre afrika ekoba se kokoba mpo ya bolamu ya bana ya mboka yango balobi biso mpe tozali koloba utokala te kosolola ezali yoko ya mabongi mpo ya kotombola bomoto ya bato tika te toya koyoka baye bazwi mosala mona ya kokamba ekolo na baye basusu bazali na kati ya politiki na baye basusu bazali kotala bolamu ba bato bonsomi ya bato basosiété civile toyoka bango mpe biso bapasteur bakengeli mpata baepiskopo totala nzela nini tokoki kopesa ya biso maboko mpo te Congo ezala na kimia Congo ezala na boboto mbula ya sika tokobanda ememela biso boboto kimia bolamu na mabota maso kobikaka na mambi matali politiki po ya koyebisa bino ete congrès national congolais snc obokuse lisanga politiki ya mwana mboka pius mabilumba emukala ye mpe ongambo wa ye bavandaki mpenza kimia te basalaki mambi ndike mingi kosunga tata mokambi wa ekolo mpe kosunga bayimboka baye bakutanaki na makama boye bakolanda bongo misala miye snc esilaki kosala omobu 2015
Okati ya mobu 2015 olisanga politiki Congrès National Congolais sento bokuse makambo ndiki ya malamu esalemi penza menge penza kutanga bongo bokoti ya bato ya sika okati ya lisanga politiki eye manso pwe boseleli na ye malamu ya politiki mwana mboka pius mabilu mbayo mukala ndetele epa ikani bato omotango ya 20,000 adhesion esalemi okati ya lisanga politiki wa ye bato ndike wa mboka wa ye Congo demokratiki bazali penza kolanda likanisi ya mwana mboka pius mabilu mbayo mukala na ntina ye na bongo bafandisaki ba base pe ba implantaki yango ndenge babengi olopoto obisika nyonso okati wa ekolo Congo demokratiki bongo likolo ya wana bakisa ba association oyo eyaki kosangana elongo na Congrès National Congolais Bengami Sobena pe les amis de Pius Mwabilu. Natina ene memaki bongo ete bayeba bongo na kosala inauguration ya ba bureau fédéraux pe sectionnaire ya Kinshasa pe okati ya bituka ndike okati wa ekolo. Bongo natina koyoka bongo mopepe natina ya maponami oyebengami élection provinciale sense ya teki bongo molongo bato ndike kolandisa mabongo na bisika kani maponami esengeli kosalema. Bongo natango ya badepo ya bakandidature ba isense bavanda kiki miate bazala kitango yoso sima ya bande kwa bango oyo basepeli kola kisabilongi bazanga kipete kosalisa ba journée sportive pe récréative ndenge babengi olopoto po ya bongo kola kisabomoko bolingo boyokani oyo ezali okati ya SNC lisanga politiki ya mwana mboka Pius Mwabilu mbayo mukala pe likolo ya wana bazanga kite kosala ba marche de santé po ya bokolongo no banzuto lisusu kobetisa ndembo pe kosalisa nzango po ya ba mama komuna lolenge ezali bisika manso kati ya ekolo Congo demokratiki SNC esalaki bongo makindo ndike okati ya bituka wa ekolo Congo demokratiki na tina ya kosunga bongo tata mokonzi wa ekolo Joseph Kabila Kabange ongambo esusu po ya bolamu wa ye libota wa ye pe ezali bobele sima wa Pius Mwabilu mbayo mukala na tina ye na Winnie Mwabilu ye ayebaki bongo na kosunga bana bitike okati ya bandako ezali kobatela bango tala esika kani amemela bango biloko ya kolia pe maye makoki kosunga bango bayeba kobika malamu lisusu ba mama ya sense bango bazanga kite kolanda malakisi na tina ya boyebi bongo makambo ndike oyo kosunga bango kobika malamu ose wa moyi na tina ye na nasuka ya mateya mokambi wa yambo ya sense ayebaki na kopesa omaboko maye moko ba breve po ya kolakisa ete ba mama ye bazwi bongo boyebi okati wa bato omolongo se yoko yoko wana bongo ba mama ya kindele pe madimba okati ya etuka ya Congo Central bango bazwaki bongo bisaleli mosala po ya kosunga bango babika malamu omotema mobimba ndenge bamipesa na tina ya kosunga tata mokambi ya kolo Joseph Kabila Kabange na ntango eye ayebaki bongo na koloba na mambi matali masolo okati ya bayimboka mokambi wa yambo ya sense Pius Mwabilu mbayo mukala ayebaki bongo kosangisa baninga wa ye okati ya lisanga na ye na tina ya komanyolela bango malamu malamu nini elingi koloba masolo okati ya bayimboka pe bongo bango yoso balobaki iyo na sima ya Joseph Kabila Kabange esengeli boye baete okati ya lisanga politiki ya Pius Mwabilu mbayo mukala bolingo ewumelaka okati wa bango na tina ye na bazangaki te bongo kosunga mabota miye mikufelaki pe kobondisa motema ya libota ya yoko ya bango oyo atikaki bango na mobu 2015 Kolobela bokolongo no banzoto Organisation Mondiale de Santé OMS bokuse ezwaki bongo meko ya kokata penza ndelo esika kani bato bakoki lisusu te komelaka bongo makaya okati ya bato po ya koboya bongo kopesa bokono kati ya bato esusu kolanda ndenge OMS ezwaki bongo likanisi ye na oboso ya bapanzisango
Etondise mina batondike ba minganga ba pandisango ba imbula matari wa ekolo Congo demokratiki ba OMS ba PNLCT ba ACCT sale nene e ya OMS yango de esunga ki penza na tina ete milulu e ba ko salema na tina ya mise en place ya ba espace non fumé ndenge ba bengi lopoto a okati ya ngumba mokondi Kinshasa tina na yango ezalaki ete ba yebisa na bato oyo ba bengi lisusu base légale ya convention cadre ya OMS na tina ya botelemeli bomeli makaya lisusu kolimbolela na bato mibeko ya ministere ya bokolongono bwanzoto o ezali bongo kotelemela pe bomeli makaya okati wa ekolo Congo demokratiki lisusu OMS ayebisaki na bato bisika kani mibeko eye ekoki bongo kokota na nzela pe kosalela yango basukaki wana te balimbolelaki na bato banzo bazalaki okati ya sale nene eye ntina penza ya ba disposition finale ya mise en place ya ba espace non fumé ndenge ba bengi lopoto esengeli bongo ko simba pe koyeba ete milulu eye eselemi bongo okati wa ekolo Congo demokratiki mobimba bongo bisika yango epekisami ete bato baba komela makaya ezali bongo bandako ya minganga bitelo bisika ya mosala boloko pe bisika ndike oyebengami lopoto lieu public Kwa kusukisa bongo na mambindike masalimaki omobu 2015 sengeli kwa hiba ete mukaka tanukote ki makaso kati yangu mamakondi Kinshasa na sima mbamvula makasi oe sila kikonoka bongo kartye de bonom kuna na kumine ya matete zala kipenza somo baimbo kwa bakota ki na mukaka tanu makasi bola ndalo linge kani bakota kipenza na pasi ena. Le quartier de bonom dans la commune de Matete totalement plongé dans un océan des eaux de pluie. Les conséquences sont lourdes. Le bilan provisoire fait état d'une personne morte et des graves dégâts matériels. Douleur, consternation, désolation, les habitants de ce quartier sont inconsolables. Il y a une maman qui était souffrante, qui n'avait pas pu se sauver. Bon, elle était noyée. Elle vivait chez son petit frère. Nous faisons tout pour qu'il soit informé. D'ailleurs, on était avec le chef médecin des hommes de Matete qui était là, qui a vu aussi les dégâts. Les dégâts causés par les dernières pluies diluviennes qui se sont abattues dans la ville province de Kinshasa sont incalculables. Des hôpitaux, des écoles, des magasins, des églises, boutiques et marchés, les maisons des privés. Solo penza bosili kozong sa makanisi sima na komona lolenge kani mobu 2015 esila ki koleka na makambo ndike za la politiki tope bo kolongo no kwanzoto awande tozi penza ndingisa ya koteli tono ya suka na basango ya mokolo ya lelo matondo mingi epa ya linda kibushu za kibongo na sima bilili pe Michael Chuyo yo azala kibongo kuna na mashini Moise Mwela oya eba kibongo kolenge la penza basango ebosili kolanda matondo mingi na bino banso be bolandi basango ya pokwa lelo botika na malamu boko basi na kulandaka manaka ya RTG ya Mokimobimba. Il faut coordonner ma dossier pour les tirer à la bière. Masataye na chombo, 5 unités. Ola tinda SMS moko, à Timedicop, formule Yassika, étoile 121 dièse, à bendi 10 SMS, na 1 minute d'appel. À gérer planning appétit, c'est bon. Tout est calé, wow. Dès que mon âge a planifié chaud, à ton bon sa coordonnée le grand chef pour apprendre tout bien à toi. 100 unités, et selon lui 100 SMS, 2 mégas, et puis 19 minutes d'appel. Apprendre tout l'attend, wow. Tantine a eu rendez-vous hier soir. Il faut se préparer. Ma copine m'appelle sa boule à forme à Kobeta. Pour moi qui l'ai senti. Na 20 unités. Mon ami a bien dit 30 SMS. 3 mégas. Na 3 minutes. WhatsApp au Wapi. Facebook paye au Fele. Résultat positif. Wow. Bon, ça comprenant Kalama Sola étoile 121 dièse. Grand prêtre ami activé là déjà 10 000 unités. Et puis ça 3000 SMS. 1 giga. Na 1150 minutes d'appel. Ferme à réseau tout. Opérationnel. Toujours à la recherche de l'étoile de demain. Showbiz toujours Nathan. Mission accomplie. Wow.
Zwa super forfait à choix na yo. Beta, étoile, 121 dièse. Number one, Azakaka number one. Plus rien à ajouter. Wow! Et en tout cas, c'est ça va. Et une boisson. Voilà.